Oh, pena toza na couloir Madiankoko. Et si papa wemba tiga ba koko bar na biso pena to ana matonge couloir Madiankoko. Bonjour l'artiste Mouscador. Bonjour, quand journaliste boni. Kitoko Mouscador nenga ozomona bana kin. Bana poto bana monde. Mouscador yeyo mais yende makambu sikoyo kindoki Mouscador aza présent. Mouscador to moni ko ke pas faire mambo changer. Pour faire un bimisa générique, tout le monde comme si tu es un bêta savon via PCOG. Et ça nini, moto to nini Mouscador. Musique est la moto, musique est travail. J'ai chanté dans le monde la poémo déjà dans les padres. Donc Nika Boronina. Ya mikolo na lobisi bango ezana krimo na zobwaka. Kombo ezali nangu yandule. Ezali kombo yanika. Ezali kombo les padres yo. Yekimi saka balele yebenga na kabacheko yekimi saka ba kuruntuntu asko na rege Kitoko bino bat boyi bakaboke ba Mouscador yo komi pas faire rigoler na cirque au kuti ba animateur le roi ba place créateur au kuti ba animateur le roi ba Bercy mwana mais na kata répétition malgré tout biso mikolo to yaki na bandundu ville to solana mo ba artiste musuba na ba fin fond toki ke yo na répétition so ko koti j'ai changé oyeli ba noro na yo loko nini to yeba te faire lingo makasi de wana ezaka makambo leader yemo apesi ngai eza na ngate eza na ngaka makambo Jésus apesi nga donc Yesu azoli ali pana ba ekoli abi yo mo ekoli oyo zwa oyo yo Pierre yo Jean yo Simon atangi tangi ba kombo ndenge dozo tambolela quoi. Bon en fait Mouscador ce que je voulais un peu savoir tu es venu un peu en retard faire rigole à l'artiste il s'est déjà partagé avec son orchestre bah chanson artiste et toi ça qui t'a chaîne en chanson na yenzembo na yeba pesa qui toi tu es venu un peu en retard qu'est-ce que tu attends parce que faire rigole à Bimisi album il y a plusieurs albums mais on a 4 disques na kati on ne sait pas si auparavant en qui au sali sous makambo on est au sal auparavant il y a ko beti ça après 2 ans 3 ans parce que l'album na est consommé biso vraiment temps yo siko na temps on a tout ba consommer au bandabo kanura ba publicité et Mouscador bon wana eza raisonnement président ye moko ebiti na sali bongo eza nango pete kowelisa mpe liboso eza kokoma te okobeta no mpe liboso boye motu mpa beti na nsima zelaki a patience efuti eza nango. Et en fait Mouscador ba public na biso congolaise oyo baolanda biso na mikili ya poto bayeba Mouscador étape na yo nini l'équipe lelo ça a pas fait rigoler parce que chez fait rigoler moi je voulais faire comprendre aux gens que faire rigoler il n'est pas facile hein. La faire rigoler elle n'est pas facile, n'est pas un homme à corrompre puisque faire rigoler sali ba action biso to ke chikito yo ka voix faire et lelo accepter Mouscador aux apemeni na ye eza des gars hein faire rigoler facile te loro nini yo sentir lelo tant aux apemeni na faire rigoler bon kuna eza travail hein donc so koti wana faut travailler mo dans travail sur une semaine okomi maman béton yango moni ba misie belé lelo bazo kende na bandako bandakala na bandaku yo yebi babi bato bandaka la botika Mouscador a pwati bino ba journal fwati babi ndaka bandaka la botika l'artiste naturel elonga artiste naturel et des gars artiste elonga artiste Mouscador babi na kini nde mambo simbi aneo Mouscador a déjà pas fait rigoler Mouscador crio nini yo to ki na publicité babi obwaka crio ezo epaté na kini na yo kango déjà partout no tambola mais poto papa ba na retard ba yo kata krango sikoyo bana poto ba Mike Didimo tozaka na abeta savant ba benge Spartakis aussi ça les coques na douche kindoki bah kindoki comme on dit papa chéri y a rien en face l'artiste est long est-ce que vous sentir un public congolais bato poto vous sentir que ambiance eza na émission eza des gars artiste Mouscador babi Bercy azakuna tebi Bercy ya mbara tout facile pour Bercy ke ndana bandaka batabe bisaka abongisaka pe arrangeaka so yo ke ndaka ba Bercy ayambi o bien to ayambi na ba guerre bon nandu les soko comprendre que mutu ana za bosser o bando solane ka bien nandenga vrai so comprendre que mutu ana bosser o bando solane nandenga bien serve ezala makambo yo Mouscador asangisi na maye la classe na musique en boya ne polémique donc bana poto to raisonner trop te Mouscador azawana pona sara musana
aza na rapport sa musene l'artiste ou azali et artiste au pesa mo ba coordonner na ba contact na il n'est pas seul ici en compagnie avec un artiste obino tuboye bien imba ba vocal la guitare yeto yambe boyete ye photo yamba yamba voix kitoko nasi na vandi na ngwende ya bolingo na ngai le padre lokola soso avandelaka maki na ye 21 jours atakolo na ya lingai baliki moko akalinga akodode dodo irite mindembo oya kotushe leader ntimba koka dide mindembo sonja mbele maloba ngonga yelanga na litoyi na boya koyokango na welisaki obome Sylvie Matondo na welisaki obareye Patrick Elema Jésus Electron zoka garçon de chambre tangonga na bimaki soki amona kininye akufa na verite cheche isele ikokolo Muscador bayoko isusu ko Muscador ngalinga nde koyemba kombo ezali na nguyandule ezali kombo yanika ezali kombo le padre ekimisaka balele ebengana kabacheko ekimisaka babi Muscador apesa elengi serpent de rail commandant qui rigole bana tu ya batigo matonge couloir madiankoko artiste na bino Muscador ayeyo bana tu ya poto ba fe bokenda kala motara petit na bino na kino obunda so pe moi tenir ye et ça la bien donc apesa bino mo mbote numéro ça bien l'artiste mon numéro bani bana poto bino boyebi ya koloba mingi ezate numéro na ngai vomeza 0090 66 nzambe na ina 73 na suka nango 414 bana poto bozongo Muscador yeyo na bwaki masanga Gilit Bikalo Mike Jijimo masa pesela po makambo ouais bana poto bana monde entier oyo artiste na bino mwana Jésus de Nias Arnaud Dengoy na pesi mbote pa ya Jenny Lopez Yolande Lokelo Leonie Lukelo na bosanité masananga Jonathan Bolingi Pangi pona kozwa ngai plus 243 89 56 880 57 kitoko 3